biso. Bokota bomi abonner na Henri Kilumbu Shembo, ndeko na bino, koko na bino. Bokokuta pe masolo kitoko. Bandeko na nga, toza na lisolo ya pasi. Bapesaki nga lisolo mama. Tobanda. Tobanda ngo na komona Yesu Kristu. Bandeko, lisolo ezali eza couple moko bafandaka, baza kofanda na kati ya mboka tobengi Australie, na kati ya mboka ya Australie na Sydney, na capitale na biso, na capitale na biso. Lisolo moko boye, I talk something, it's some story. Na capitale na biso, na capitale na biso na Sydney wana, famille wana. Hi, how are you, my friend? Good, long time. I know. Are you still there? Yeah, still there. What level? Level 3. Oh, level 2. Yeah. Okay. I still there. Thank you very much. See you. Bye. Yeah. Bye. Mama, lisolo wana, bato baza na Sydney, na kati ya mboka na biso na Australie, tokotanga nkombo te, bo bakaka na kati ya Australie, na capitale na biso. Bafanda 25 ans na Australie, baya kala, Bacongolais bazonga mboka te, me basalisaka famille na Kinshasa, batindaka mbongo, batongani na Kinshasa, batindaka mbongo, basalisaka famille. Baza na bana 8. Balukaka ndenge ke nini tokosala soki mbongo ye, programme eye, mbongo ye, programme eye ya tour wana. Sikoyo bazalaki na likelemba, baliaka likelemba. Balobi mbongo na biso ya likelemba, mwasi na nga, mobali alobi: yo ifo okende na Kinshasa, okende koluka eloko moko tokoki kosala, kotonga ndako, totya balocataire to tosala eloko moko. Mama, balie likelemba na bango, ezalaki soki ya ba 50 000. Mama, nebi te soki bazalaki bato combien, baexplikaki te, kaka ya 50 000. Mwasi azwi, ake Kinshasa. Aza akendaki, bino mo boyebi mikolo bato ya Poto so bake na Kinshasa, bafanda so na bandako te, bakoma bango kaka na baflat. Afandi na flat. Sikoyo na flat wana, ntango akendaki na Kinshasa, aza kofanda na leki na ya mobali, leki na ya mwasi. Baza kolala na flat wana. Abeteli ye na ye boye na ye boye. Leki na mwasi abi: problème eza te, eh? Soki olingi osomba ndako, bacommissionnaire baza na bango na Kinshasa mingi awa, tokoyeba koluka ndako, quartier nyonso ekopesa, kaka ekopesa, problème eza te. Leki na ye koyebisa yaya na ya mobali mpo basalisa yaya na ye. Bazwi commissionnaire moko, balobi: tozwi ndako moko telle place, quartier moko boye na boye, eza na prix ya bien. Mwasi wana abimaki na mbongo, mobali atikalaka na 10 000 $ australien, ye ayaka neti na 40 000 $. Bakomi ya mwasi, balakisi ndako, alobi ayokani na commissionnaire, abi: bon, ezalaki neti lundi, tokutana vendredi, tokoswa maso nyonso ekozala wa. Mwasi esika azalaki wana, akendaka kotala famille ne, kolia na aliaka mpe mingi na flat te, bakendaka kolia na ndako na bango. Moko mosusu ezalaki mpe anniversaire avant vendredi wana, eza jeudi, ezalaki anniversaire aleki na ye. Heure eleki, ayebisi mama na abi: neti heure eleki boye, mpo papa bango akufa, neti heure eleki boye, nakozonga na flat te. Mama, nga namoni nalala awa to tozwa taxi, nazonga, me nayebi te so na wakoka kozonga. Ata alobi te, nazonga kaka na flat mpo biloko na ngai mosusu eza kuna. Donc mama, yaka tosolola, mpo ezalaki deja na butu. Ayebisi mama: omoni, naza moi na sacoche, naza nango, mama na nga, mbongo nyonso eza kuna na passeport na ngai, bomba yango. Lobi ntango tokoya mpo to makambo ya ndako, nakoya kozwa. Na kati ya lisolo wana, nzoka nde ntango bazosola na mama na bango na butu wana, leki nde mosusu alandeli ya mwasi, azoka lisolo na ndenge mama azwaki mbongo, alobi problème eza te, na kobomba bango. Bazwi, bazongi flat, bake kolala. Baya mwasi, lobi alobi azonga na ndako. Ntongo etanaki, mama ntango alamuki, alobi akende kosukola mai. Leki na ya mwasi wana, motema ezalaki kimia te na ndenge akotaki, ayibi sacoche, asokoli me mama kutu idée eza te, yakende kotala so esika abombaki. Ekenda leki yaya ye: oh, boye toye, boni bino bien? Yaya ye wana, bon, balobi sikoyo mpo bakende, natema mpe moke mpo nafandi, nalembi. Abi sikoyo: mama, apesanga sacoche wana te, bakokende, toyokanaki na commissionnaire wana, tokokutana lelo. Mama ake kotala esika atiaki sacoche, aluka mbongo, aluka sacoche, amonaka sacoche te, aluka sacoche, amonaka sacoche te. Abengi mwana na mwasi: wapi, wapi ye mwana? Ntanga mpe nkombo eza te. O abimaki na ntongo, alobi ke azoya, ake quelque part. Baya mwasi, baya mobali, likambo na pasi na mawa. Balobi: ndeko no mpa okoki koboma, eza te kaka moninga. Tosala keba, bino bato bokendaka, confiance esi na mokili. Mama, Nayebisi bino mama, mama alobi ah, atuleki na mobali nani akotaki na chambre ya motu te. Isokolege alobi mama otiaki wapi to obosani, yebisa biso tokende koluka. Oh, natiaki kaka awa. Bato babenga leki na telefone, leki na ndima telefone te mama asi asasa asasa na ye akata akenda kokata na ye akatani na Brazza. Mama lukani na moi mobimba mama bango abi ndenge ezomonana boye te eza kaka ye nde azwaki eza kaka ye nde azwaki yaya alobi na kosuka boni mbongo yango kaka oyo tolobaka mbongo oyo ke tosala mikolo ebele tosala eloko te na Congo tika tosala eloko mobali na ngai atikaka na 10 000 dollars na maboko sikoyo nakosuka wapi nakosuka wapi mama benga na leki mama alobi oh oyo ekomi ya boye mama banda kolela na tshiluba mama wetu babe mama wetu baba obikaka nde baluba baluba balelaka azalaki moluba mama abandi kolela bandi kolela yaya alobi nakobanda nanu koyebisa mobali na nga boni Nakobanda nanu koyebisa mobali na nga boni nakoyebisa ye lisolo ndenge nini oyo nde ezalaki nde mbongo na biso ya chance ya suka mpo tozwa tala esika ekomeli biso baya mwasi baya mobali lisolo ya mawa nzoka nde leki kuna asala demarche mpo eza nango oyo eza nango totalaka ba temps na kobetabeta ndambu ndambu asi akatisi azwi asali demarche na Brazza azwi a voyager na mbongo ya ya na bango wana baya mwasi mawa mawa na passeport ya yaya akomi na Paris yaya alobi moyen so tobomba eza te tosala boni yaya azwi ifo tobenga mobali nayebisa ye Soki pe nabengi mobali libala ekokufa mbongo ya pasi ya biso ya likelemba tobaki tokosala lisusu te mbongo nde ekozala mbongo na biso ya likelemba ekosalisa biso makambo nyonso tala makambo leki na nga asali oyo libala ekokufa bake na famille mobali bayebisi famille mobali bafamille mobali babi toza oyo tokosala te toyebisa kaka yaya yaya esalaki soni pe mawa bayebisi yaya Yaya afandaki na telefone aloba eloko te. Balobi ke asi akoma na Paris kuna. Bapesi ye na bango telefone. Balobi luka na abi nakolukele wapi aza wapi. Mama bato bakutanaka te. Mokolo mosusu kaka boye azotambola mwasi atike na Kinshasa akovoyage na passeport nini passeport bavoyage nango mobali akosala nini mpo aloba ke passeport ya mwasi eke wapi ah ya mwasi ntango leki akomi ye moko aluki ye na bango bo aza na Paris Nzambe alalaka te. Abiya nani? Naza na Paris. Ah! Yo oza na Paris siko oza ndeko na yo, yo bazoluka yo, otiki mbongo, ozwi mbongo ya bato, oyibi mbongo aliya na yo bona boye. Alobi yaya fanda. Ezalaka na ndopi kaka kosalisa. Ye ayaki. Sikoyo olingi nga mpe naya kuna te. Biso toza kaka bato tokosalisana te. Mama ekomaki wana yana alobi ofandaka wapi abi nakoyebi biso esika nafandaka te me luka esika tokutana mpo ata ndenge wana yani wana akozala su na force te abimisa ye abimisa ye mpo azongisa su na congo baye kokutana ye na bango na site wana na cafe moko boye esika bamelaka cafe yana alobi ke wapi passeport ya ndeko nozwa ata passeport zongisa ebongo yaya na yo mpe aya alobi yaya passeport nayaka nango Napasolaka na ngai awa nasi nabeti ngunda nazoyoka bapesa nga mpe mokanda mosusu ya nalobi mama mpo na nini obomi ya biso ndeko ofandaka wapi oyo ngai nayebi esika tofandaka te mpo na nazofanda epai ya motu moto alingi te napesa adresse na ye e ya mwasi ya mobali abomi yaya mobali kuna esika azalaki oza ata na mbongo te totindela ya na yo parti ya mbongo etikalaka wapi abi ya parti ya mbongo ekotikala wapi mbongo nyonso esilaki na bademarche banasala boye nasala boye e eh, yaya mposa abeta leki na ye yaya mposa abeta leki na leki nde abi yaya komitungisa te yokani ya koseyane komitungisa te zela nakobengo lisusu ebongo tosolola naluka d'ailleurs passeport yango na pasola te naza nango naluka ndenge nazongisa passeport na Kinshasa toluka mbongo yaya mpe ayeba koya ok alobi napesi yo confiance malamu pesa nka numero na telefone ekenda moto ata babengi na telefone ya andimaka lisusu te ata babengi na telefone andimaka lisusu te yaya akonda mobali abengaka lisusu te mama ti yaya na ye wana mosusu wana mobali azala na Paris abandi demarche kokotisa akoti demarche aye abandi kosalela aye ti Kinshasa kuti leki na abandi kosala demarche après il faut sasa mobali abengaka lisusu te na bana atikaka bana. Mobali nini alingi kosentir ata mwasi te, eza abi eza kaka kopa famille na bango. Tala ndeko ya mwasi ndenge atie ndeko ne na pasi, baya mwasi baya mobali, mwana mama moko abimi mochopo moko. Tala ndenge asali ndeko na mwasi, ata babengi na telefone andimaka te. Baya mwasi baya mobali, solo epesaki pasi. Ok, tokocontinue na volume 2. Yaya na ya mobali wana akendaki Paris mpo asalisa mpe ndeko ne wana, asalaki démarche, abandi kosala démarche. Kanisa yaya afandaki 2 ans, mobali mpe kuna atikalaka kobala ne mwasi mosusu. Nzambe epalalaka te, basali mpe mwasi na démarche, aye kozonga. Moya azonga ya su na ndako ne ezalaki te, mobali abala. Donc etikalaka pota mpenza ya monene ya mobali. Mwasi wana abandi su vie à zéro, akomofanda epai yana ya mobali, leki ne wana. Nzoka nde toyebi te soki mpe akimaka lisusu Paris, balakisaka esika mosusu akokende, soki akenda mpe ville nini. Toyebi kaka tosalaka keba, tosalaka keba, ezala bandeko, ezala baninga. Toboyi te, toboya bandeko, me tala wana mutiopo ya mama, ta ndenge asali yane yane propre mpenza, babotoma libumu moko. Sikoyo confiance eza nani epa ya Nzambe. Bandeko, bamasolo mosusu epesaka biso mpe mayele, epesaka biso mpe mayele. Tala histoire neti ya mwasi na yaya na ye, leki ne propre, mutiopo asali ye ndenge wana, moninga te. Tokolandela yango na volume 2, toyebake soki mwasi wana, leki na akimaka na mbongo na passeport, soki akomaka wapi. Mwasi wana mpe évolution ekenda ndenge nini? Me ya mobali nde toyebi ke abalaka, toyebi te soki ekosuka ndenge nini. Moto apesi lisolo abi akobakisa chapitre mosusu na suite nango. See you, bye. Bokota, bomi abonner pa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza wo, masolo eza kitoko, masolo ya vrai ezali. Bozwa, ozwa mayele te, yo tozwa mayele, okay.